Nzambe. Si je comprends, maman Zalaki chrétien. Maman was not a Christian. Nga fait Zalaki chrétien. I as well. Mais to commande ba Christian. Oh. Amen. Moto mota botama chrétien. Avant y mon Yesu. Awuta na sainte tete ne kuna likolo. Akiti nango. Ake nango na kufa. Azongi nango. Yango moni eti. Aboya koti kanzoto na ye. Azonga ki na nzoto na ye. Parce que matière ya ye. Matière ya chair na ye. Zala ki très différent wa biso ba. Mutu batie likonga. They saw water and blood coming out. Bien aimé. Amen. What type of a person was he? Mwana mutandenge. What type of a person was he? Mtazolo ba ete.